Somo somo wana kaka mama leki ekozala somo mokolo yango. Oyo avant goût, hein? Avant goût. Eh, mama ya yango wana ye ya monene oza somo. Abalisi ye yo e moto abalisi ye yo, yoka esengo lelo. Dot lelo eza dot. Mama leki yeyo bobalisi oyo bayandi bandoki me bayandi bazobalisa. Hey. Bazokosaka bayandi bwa bakosi. Mama ngai nazolia. Mama ngai koko, ngai koko Fatine. Yo lokola obomeli nga nyama yango, naolia motu. Marlene, nazoyebisa yo nga male mami, tala kaka ngai, tala kaka nga, ta nde nalia mosusu te o. Kaka yo, kaka bongo. Ensemble ezoleka kitoko, donc esengo makasi eza. Swala swala swala. Noko Michel. Yoka biloko noko na bango, ye wana, ye wana, ye wana, ye wana. Tala koto oyo, tala ndenge toza kolia bafufu ya tembe. Ngai mama Regine, mama leki, ngai eyo toza na kati ya makusa. Siko nalingi natuna mituna, nangi natuna bino mituna. Balinga bazolinga kobala basi ya bayanzi te, babi bayanzi bandoki bakintudi. Siko bino bozobalisa bayanzi, bozobalisa, bolobi nini? Bayanzi ya kala na biso mpe te. Baya baya. Baya kobala bana bongo. Tolobi boye, na mbula moko tobalisi bana 5. Bokoko expliquer biso mpe baza ya mposa bayeba kitudi yango elingi koloba nini na bino badue bayanza due. Kituri elakisi boye: lokola yo mama, papa na yo nkowele, ndenge aboti yo mwana na yo wana, ntango ye akobala, nkowele aza na mwa quelque chose osepelisi nkowele, mpo ye aboti yo mama mpo na mwasi na yo, obokoli ye malamu. Nde sikoyo ntango mwana na bino wana akobala, chéri na nga Didier. Leri okozwa mbongo ya libala na yo, kobosana nkowele te, mpo soki nkowele abotaka mama te, yo mpo olingi okende kozwa oyo wana te. Epai na biso ezalaka bongo. O boye o facture te. Sikoyo lokola yo mama, tata ya mama na yo eselebe, nkowele akopesa mwa 100 fois, eza obligatoire te. Akopesa ye mpo nkowele abali Justine, Justine aboti yo. Yango wana sikoyo nkowele fo azala na reconnaissance ya tata wana. Mais eza likambo ya papa ya Justine te, eza likambo ya grave te. Boya, boya, boluka baklia. Mama Marie, yoka na yoka mutuna mosusu eza. Balobi bayanzi babomaka bana. Sikoyo babalanaka mwana noko na mwana tata mwasi. Wana epa na biso ezalaka te. Wana azali ndeko na yo oyo abimi na mwana mwasi, oyo abimi na mwana mobali, bakobala lisusu. Biso tozali esika mokili euti place moko, tobalana lisusu ata yo moko. Biso mwana noko aza leki na yo, oyo na libuma mwasi, oyo na libuma mobali. Na bandunu loba nde bambala, me biso na bayanzi ezalaka te. Papa wana ekaka ezali kaka soki ambiance na bango basalaka, me na culture na biso ezalaka te. Boza na esengo bobalisi mwana lelo. Yo yaka. Ouais. Hey, allez, en avant. Ah ouais. Mama, ozomona. Yo. Marie, yeah. Ouais, komona ye wana. Bon, mama Panza, matata. Komona ye wana Panza. Keba na bajaloux, hein. Kamere Nzulukako. Awe. Voilà babokilo baye, babokilo baye. Babokilo baye, bayanzi bazobalisa kaka. Mama. Longola te Voilà babokilo baye bango yeyo babokilo baza na maseki te baye babokilo baye mibimba bato ya maseki te. Marlène babokilo na yo bango yeyo. Zela. Yo simba nga mzela kokitisa yo. Simba na. Yo nga. Oyo tabakomela boye. Oyo yaya ya tite. Ah, babokilo. Zonga na wewe na zonga bima. Kota na espace ezali. Kota na senga kota tata. Nde bayanzi baozela mbongo. Ah bayanzi. Bayanzi bazozela. Chapile tout droit. Yaka tout droit. Merci, mosala kitoko. Ah, toza na Kingasani quartier Tonde. Tala nde bato batelemi baotala libala mama. Voilà. Babokilo baokota. Babokilo bazokota. Ngwasi Toma. Ah, mama. Ah, Ibwe. Alobi Si, bonjour, bonsoir. En tout cas, soyez les bienvenus. Merci. Na libota na biso. Merci. Bajinga. Yalami. Kale. Ozwi oyo, ozwi oyo, ozwi nga mpe. Nazwa pona. Okangaki na yabe na mposa bakaba. Papi aza kuna. Kombo tata Nzambe. Avant masolo nyonso to fo tokomisa ye, pamba te ye moto abateli bino kolongola bino kuna ti kokoma na oyo esika biso mpe ndenge tovandaki awa. Ye moto apesi biso nzoto makasi mpe ye moto apesa biso mayele. Oyebi mpe moto akamba lisolo oyo. Yango tokosenga na moto oyo azali inspiré, ezala na famille ya mama, ezala na famille ya papa, moko akoki kotelema mpo ete asala losambo na Nzambe azala elongo na biso na kati ya masolo na biso. Tobondeli. Seigneur Dieu, topesi yo merci parce que yo oyebaki ete lelo ezali journée na biso ya rencontre entre bafamille. Hasard moko ezalaki te, mais tout a été planifié. Yango yo olobi na biso ete ntango yo obandaka eloko, yo oyebaka na kosukisa yango. Lelo ezali journée ya libala oyo olobaki ete mobali akotika baboti na ye, akende kosangana na ya ye molongani, en fait bakóma moto moko. Mais kati na libala wana ezali na baprincipe oyo opesaki, badevoir to badroit oyo esengeli na moto koremplir. Lelo ezali mokolo ya koremplir badevoir wana. Yango todédier cérémonie oyo wuta ebandeli kino suka na se na loboko na yo. Totiki badivergence nyonso de vue oyo tokoki kozala na yango. Yo nde zala likolo na biso, parce que soki yo kozala likolo na badivergence na biso, toyebi ete elonga ekopesamela biso. Tokangi baporte nyonso ya bamonde de ténèbres, parce que toyebi ete ngonga libala eza ngonga ya bapiège, ngonga libala eza ngonga ya bato balukaka barubrique par-ci par-là. Mais yo olobi ete oyo nyonso elekaka na se na mokano na yo, moko te aza na nguya ya kobebisa yango. Nyonso ekoleka ezala mpo na lokumu na yo. Na nkombo na Kristo tolobi amen, amen. Naza so na parole kozwa te. Oyo ezali ndako na bino, pamba te nayebi ezali mbala liboso te tokutani, mbala mibale te tokutani. Lelo mokolo yango ekoki ete toyokanaki bokoya po ete donc masolosa nini tosolola. Soki présentation, peut-être tokokende so na lombango, tokende nanu mpona oyo ezali na nécessaire. Na nsima nanu tokóma na divers ya masolo oyo bayembala liboso, tokoyebisa bango nini tovandi ndenge nini, tovandi ndenge nini, eboti ezali ndenge nini, mpo togagner temps. Lokola ntina ekomi te, toprofite mpo te to nini tosolola. Bino bato bakomela biso mokanda te, bozali koya ya solo. Toyamba mokanda, tomonaki yango. Bino bosi bokoti deja na kati ya ndako, eza deja libota. Oyebisa biso lisolo sikoyo, topesi maloba epa na bino. Bino boyebisa biso lisolo oyo bino bosali nini, boyeli biso. Ya solo, makambo olobi, biso bato tokomaki nkoma. Nkoma wana tokomaki, toyei koconcrétiser lisolo na biso. Tobanda, tobanda mosika, toza koya, tozokende, toza koya, tozokende. Lelo nde mokolo ya suka mpona kosisa lisolo wana. Yango tokomaki kuna, mais biso oza bobokilo, tokokɔta pamba te. Kokɔta ya lopango bokilo esengaka toujours mwa damoza na molai. Casier oyo natia awa, oyo tokoti mpo tosisa lisolo na biso na bino, esela kaka ndenge wana. Yango wana nakokanga na mbangu mpona koyela na ndenge obandaki, ndenge tokokaki, tokokaki 15 heures. 14 heures. 14 heures. Yoko oyebi mboka na biso ekoma kitoko. Noix de cola. Noix de cola. Makasi, noix de cola. Kotona esili te. Verre esili te, kamata carton mosusu etikali. Enfin, mosusu eza ya mama. Makasu. Ndio le verre, yango. Wana eza sixième. Douzaine verre ekoki na ekoki na sixième. Yango wana omeli moko kaka. Koki, hein? Makasu yango wana. Makasi, noix de cola. Un sac de sel. Seke muwa. Sac de sel. Une part de cigarette. Une part de cigarette. Une part de allumette. Une part de cigarette et une part d'allumette. Un phare. Un sac de 16 aujourd'hui. Deux pièces wax soso. Deux pièces wax soso. Na chasse moko boye. Tala, tala, Wow. Deux mutima. Toretaki moko. Un tramotina. Un tramotina. Esili ya. Groupe Kabeya. Ndenge misango. Emata likolo. Bamona. Mbeli, mbeli, mbeli. Ata liseke na bango. Groupe. Nasuka yaya. Nasuka. Babetaka na suka bato basola kasi tozosa bilo tosepa tobeta. Trois mouchoirs de tête. Non, deux mouchoirs de tête. Deux mouchoirs de tête. Na sandale. Na sandale. Mouchoir de tête. Mouchoir de tête. Deux mouchoirs de tête. Une sandale. Une sandale. Ok. Yo. Longwa, yo lobi. Fungola, fungola. Yala ya chwaka yango. Tala ko ba papa. Yango bakotaka sandale. Yango sandale yango. Sandale yango. Ma, sandale yango. Sandale yango. Deux mouchoirs de tête, une sandale. Une sandale. Voilà, ya para tata. Couverture. Couverture. Couverture léopard. Fongola. Fongola tia fongola 5 Batika te, c'est moyen déjà. Bokabola. Bokabola. Tokei sikoyo na mama. Masanga toya après. Mocha, kota mama, mocha kota mama. Masanga toya après. Sikoyo toya na epai ya mama. Super wat. Oyo biloko ya papa, tokoti na biloko ya mama. Mama. Moko. Yango tuna ya mokosali confondre wana te opesi ya chassis te. Lasa biso nini wa chassis wa chassis wana. Yapesa la Ozolanda. Bakosi na biloko ya mama. Ozolanda. Nakisa papi. C'est pas grosse mama ya. Ozolanda. Super wax boni. Moko. Wana bale gilem aozwa biloko ya kota mama. Ça va? Voilà male Julien. Ye moto azo Zela na nafongola. omona biloko male Julien aozwa kota mama. Wana kota mama ye moto azo recevoir. Nabandi kozwa bapart na ngai ya kimama ata kobota na ngai ndenge ofuta ngai. Na na espéranto beaucoup de bisous, beaucoup beaucoup de bisous. Bon. Donc c'est un makasi na suka. Faut to continuer. Mama ye Faut to gagner temps. Si peut voir c'est maman. Chaînette d'or, bracelet d'oreille. Oza na kati ya oyemba. Yoka, chaînette d'or. Ah, wana ni en espèce. Eh, wana eza en espèce. Maman c'est un en espèce. Allez, yango. Oyo biloko ya mama asengaki Oyo, biloko ya Comme une enveloppe. Hein. yaya asengaki en espèce, yango nazozwa. Chaînette d'or, bracelet. Oyo eza valeur ya chaînette, bracelet. Parfait, parfait. Merci. Parfum ya mama lisusu. Parfait. Bayanzi. Deux wax demi Deux. Deux demi super. Quatre wax demi super. Quatre. Quatre. 4 yango basombaki 4 papa. Ezalaka 10 tokakoli. Ezalaka 4 bon frère. Nazwi déjà 4. Esilisa batoleka. Toleka déjà mpo na 6. Se tozwi deja papa, tozomona esila noki, tobanda kobina. Marmite ma famille. Demi super marmite ma famille. Bassin. Na Bassin. marmite, ma famille. Yango. Bassin na marmite ma famille. Yango oyo. Marmite ma famille. Eh, biso bamama tozwi ya kokauka. Nazwi nzungu na sani ya okauka. Kauka. Julien. Noko. Ah, kando ozoyeba ma chérie. Chaussure dame. Chaussure dame. Ye wana nsima. Moko. Moko. Pardon, tianga bono ezala pe te naozwa ya jo. Ça va? Zela. Mouchoir de tête. Combien? Oyo moto aopesa biloko, tata mwasi ya bof Didier, nasi oyebi ye moto azobimisa biloko na kati ya nini. Moko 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 moko. Mouchoir de tête moko, hein? Basengai moko. Cinq sachets de sucre. Eza na kati Eza ya déjà papa. Bouteille de whisky. Whisky. Wana azwi whisky ya Nazwi du bien. La fête tu kolangwa. So bayoki mabele te, soki oyaki feti te. Un carton de poisson salé. Makayabu toye nango te. Tikali. Osala eloko te, yo kosala makambo yo moto akotikama. Babokilo na biso babosani carton makayabo yango mo makelesi. Nani marraine? Te esala eloko. Obimo esalami ya nini? Ya poisson. Oh, cravate. Chaussette. Pesa na maboko. Oyo ceinture. Oyo montre. Montre eza wana. Montre yango wana. Ekoki. Ekoki. Ça va. Parfum. Parfait. Parfait. Parfum moko. Moko. Moko papa. Na parfum ya papa. Ça va? Parfum ya papa yango wana. Bouteille whisky donne. Oui, bouteille whisky 5 litres. JB. 5 litres. JB. Te JB na 20. JB apart. Wana na JB. JB. Na 5 litres ya vin rouge. So bonjour, so bonsoir, yo na liboko ya litama. So toza na esengo, yo liboko ya litama. Une boîte de lait Nido. Boîte de lait Nido. Longola, longola, pardon, longola. Wana ata okoloba boye te, ah, distraction boye. Beta mulolo na suka, sikoyo tozana na Nitaka Semba. Nakakisa bakiti. Yaka na kiti moko. Évitez boye. Kondima nasengi oni. Pesa kiti kuna bakiti eza wana kiti mwasi azoya na kiti. Ofana kutu. Mwa aération mpe ezala mopepe epesa nini ekota mpo moke ekozala na nini. Nani ovanda? Te, te. Ma. Zote. Miki bazwi biloko nyonso tu yango baosala signature, yango baosigne famille ndimi biloko oyo nyonso tu bazwi yango, omoni baosigne ya lokola livre d'or baosigne. Papa ye yokoto, papa azali ye yokoto. Papa Papa Lek Modese moto a signé, signature eza ya nga. Papa Kazawa. Bon, toyokana. Toyokana nani? Papa. Toyoka mwa moke papa. Toyokana. Papa, oui. Toyoka mwa moke. Sous ordre ya papa, sous ordre ya papa, tozo kolongola équivoque moko oyo esengelaki deja avant tobanda cérémonie, noko alingaki alongola yango, mais noko lokola un peu abosanaki par rapport na temps toyokanaki. Et puis noko ntango abosani, papa présentaki déjà excuse avant départ ya cérémonie oyo. Équivoque yango ezalaki nini? Regret ya papa na koya na bino d'abord ezalaki. Amen. Opesi ngai lokumu. Bamingi tokutami na bango bazwi lokumu. Nazwi boye te. Alors nasengeli kitoko, tala monene nko welki karaba. Mama, omoni ofingisi papa. Naza fier na makambo nyonso osali, nasepeli mingi. Mais tokosilisa na yo na mwa mikolo oyo ekoya, mpo ndenge bapapa bayebisi nga. Naza tuna likambo koloba lisusu te, mais nasepeli mingi mingi, plus de 1000 fois. Amen. Tokomi bakomi na réception. mwasi aza wana, aza nde ya palais, po tozalaka na ye. Voilà, oncle mpe oyo aza ya palais, ye toloba te, tozalaka yango oyo. Oncle oyo. Oh.